Molimo Santu. Biso ba croyants kimbanguistes tozali na mokumba monene ya kopanza sango ya Molimo Santu Tata Simon Kimbangu. Biso tozali ba fruitistes na kati ya etonga na ye. Yango wana sango nango tozali kopanza ezali na nzela ya flûte. Tokoti studio, studio misala nango nyonso esili ya kobimisa album na biso ya sika. Eza premier album na biso. Kombo na yango ezali Totonga Yelusalemi. Audio ekobima na le 12 septembre. Video nango mpe ba clip mosusu ya video ekobima le 12 octobre. Donc wana ezali vraiment bino nyonso ntango bokoyoka album wana, je suis sûr que bokosepela, parce que Tata Simon Kimbangu Kiangani apesi vraiment ba inspiration ya malamu na bana na ye bapitisa ngaba mpo batombola bendele ya lingomba mobimba. Nde yango wana topesi bino bolanda yango na nzela ya YouTube oyo ezali ya ndeko na biso Alexandre Mazon.